Mokili mpe esalamaka keno bana moko na papa atali te, alobi abana na Kongo, on dirait bakotala boye, kosimba te. Atindi mpe lupangu, atindi mwana mpe akende Poto. Batila ngai. Yuka ye nanu ko. Yango nga nabi te. Bon, idée wana mpe batata baye bazoba te. Mwana akende potele boye, aganye mpe ale akende mpe tel mpo mpona ngai natindela papa. Yango ngai na négocie, oteka nga oyo, otindakaki kovanda na Poto. Anga. Nateka angare oyo, natindoki epai na Poto. Ka ndenge otie elongo kwa niau, azaluka mwasi. Ah? Akota yo lisusu, yo ata na mikondo apamba su ukoni oyo, ata aéroport okóma te. Bato ya aéroport na bazonzonga moso déjà, zongazonga yo omata awa te. Yo na elongo okenda na butu. Ya tika na watinaka ngai. Oh. Sikoyo elongi na ngai nalonga kobonga te. Yo ata massage esimba te. Nakulumisa ngai te, ambulance no nadi biloko te. Ngai kutu na okoma bato basengaka komwana ngai, bato babisanga bi yo mpenza ozo tata na yo, ozala tata na yo to te, tata na bebela yo ambulance ndenge moko nazwa. Ambulance ozozala ngai, yo zanga tote talatala ngai na yo mpenza, tote talatala, tote yo zo tata wana evanda, yo nini nazwa ngai, zo tata. Kozwa te te. Olobi bongo, tolobi bongo wana kwana. Ta mpenza ngai, yo zwanga. Bao nazwa yo, bana komwana nazwa yo. Babuta oyo na matrice, mwa mobimba abima ya matrice, mwa mobimba abimi ya na matrice. Malembe kasi. Nde oza kwa. Botilikatilikanga boye, malembe nanga koya. Bonjour. Oni. Ototo ya documentaire. Ko bime na sama te, ok, papa na biso. Eh, aloba. Mama ya kota boye. Eh, papa, eza nini yango? Uyeba bato mbala moko, olati kupo, ozolakisa bato misato, eza nini? Papa. Bon, omoni. Dieu Robert. Wana leki na nga, komoni Misho na ndenge ya ndusa, mpo aza musicien, babengaki Mishokoto TV. Oyo leki na biso ya mwasi, batie ye zemi. Moni, balobaka moto ayebaka zemi ezalaka mwasi, mobali te. Mapango esi ebele awa, mais ye amemi biso awa. Mais na regretter na ndeko na nga mwasi, tomoni moribond awa. Ngai mwasi. Balembi. Yo apa ma croissance. Lesbienne. Nga mwasi. Soma soko biso pesi basedele kina biso. Soki ozodiscuter, atoyebi makambo wana. Bon, papa, bano oza charge ya zemi. Malembi. Mpona minute etuka akosema. Mama. Yo. Yo oza nzini, natiaki yo zini, nati yo zemi. Mais mwana oyo ezalaka kutu te, ezalaka nango te, okokola nde boye te, ezalaka te, akutama ezalaka te. Eloni bazolelaka mai. Robinet. Ye sikoyo aza na robinet wana te. Bongo lobi eza ye, papa, eza ye te. Eza na- Eza Didier. Didi yango aza lokwa mongolo. Aboga. Didier. Bébé. Wana oseka ou bien osali, osala kutu namoni te, okengela yaka. Bakasaki. Malembe. Didier, yibi mwana mwasi oyo. Balobi awa mapango wana misho, omoni te. Donc nazala comme ça 5 heures, oyibi mwana mwasi oyo. Ozoseka. Yo mutu tizimi. Bakokana mpe. Donc yango balati ya mandembo lokwa bajoueur doctrine. Papa misho ayebela rendez-vous 5 fois. Ayebaki no. Lokwa amoi mbala mwane mwa passable mwene totika na trousse, atika bikini, caleçon na lingette. Lingette. Oyo etikali. Leka opelakana na gorge yo, na gorge yo, papa, soki yo toli yo oka yebi asali wapi mozoba na nzoto oyo. Papa, dikosa ye moninga yenge esentaka. Kofinga. Hermine, songa. Ndenge natelako na TV, okozala na baargument oyo te. Ah bon? Yambuta Likazo, tokumisa yo, outa Braza, toyamba oyo na Kini kitoko. Ntango oyo awa kokondane leki nanga te, alobi mabe. Setu basonga mu mutu metula leke na mutu tumu, papa, songa mu. Papa, eza pasteur. Ndanga tuma munga muna mvila ndenge na ve. Ndezambaka moyo na mundu. Je crois déjà boluka ye, papa alobaki. Bapapier na bino nyonso boyaki na wana ecographie, napesaki yango papa. Papa déjà apesaki bino badetail, makambo nyonso elekaka na famille na biso. Biso na famille na biso tobotaka bana basi te. Donc alors lokola bino bolobi boza na bazemi na nga, po toconfirme ke bana wana baza ya nga, il faut bobota bana mibali. Chéri, omoni ngai mosusu na famille na biso tobotaka mibali. Nde eza naza deja ya koseka mpona obota ko mapasa misato mbala moko. Ndomonanga boye, biso ka mibali mibali na famille. Ah mama, ngamu nabuta Didier, ozoyoka te? Nabutaki Didier te, mais atia bino bazimi wana te. Kete ngai ezala mpe nga mo na mitili bino bazemi yango wana. Na ngai nayibisaki bino, na kutiri na biso tobutaka bana basi te, na kutiri na biso tobutaka bana mibali. Didi aza mwana mobali, ngai naza mwana mobali, koku na biso azalaki mwana mobali, même président ya République ya mboka oyo ya Congo azalaka mwana mobali. Jour banobeta vita oyo banobenga kibonge, azalaka ndeko na nga, azalaka mwana mobali. Dieu merci, mbokane oyo abitaka bale na putu, ndeko na ngai akobinga nga koko, azalaka mwana mobali. Kijamina Kibila, pasteur na nga te yanga, aza mwana mobali. Prince Ngelezo aza na putu, Prince Ngelezo ntiku na nga, azalaka mwana mobali. Akufa te, aza na putu ya mwana mobali. Papa, bana mibali ya moto, bato abota bango na bana. Nani aoyelanga éthographie oyo ya sexe masculin? Éthographie te, échographie, papa. Oyo ayibi nde mokolo nango akamata yango, asimba nzela, abima. Nga te, papa. Nalingi bantumba na ndako na nga te. Balobi deuxième yeti babi obimisi mwana mwana mwasi. Kende ozunga tala outi bango photographie wana bazungila. Mama, tema tema. Papa, déjà invocation ebimi mwana. Tema na yo, osimba kaka mabe pamba, tema. Balingi ne bana basi te, ayeze mibembe, balingi bana basi te. Abima, kanga mbanga na yo, na olongo eloko ngo te. Papa, eh. Ozosala nanga sango na elongola yango. Eloko nini olongola yango? Napesa yango ambulance. Oh papa. Na olongola yango mpo napesa yango mpo napesa yo. Papa, eh, azobouge. Tozalaka yango te, motima zemi. Bebe olingana. Mama, yo bima. Azobouge, abetani ebale. Simba mwa. Makende kwa. Nde bakake bakili na omela ondire elinga te, bapongi bapongi, omona ntongo etali boye mpona mokanzoto. Ambulance, makambo mosusu avoloba ngo, talaka bapaya baza awa, faut contrôler baparole na yo. Est ce que eza nécessaire bayeba bakinini oyo ozomela? Bof bof, omoni toza baresponsable. Bakisa motu wana mwana pongi. Biso tozwaki mbongo ya bato ya Dembani ya kobimisa zelo na kalamu na moninga na ngai, ndeko na nga, ya na nga, mishokoto, leki na nga. Ezo trouble nga motu moye te. Wana bakini na bapesako mpe nadia zepa mpo olalaka mpo ozombuye les gens. Mon frère, biso toyaki kotika ndeko na biso ya mwasi awa azali ayaki libala. Omoni mère nanga? Omoni mère nanga nango? Bonjour, bonjour. Omoni ngo bandosela bapibisite ya ndeko na bino? Omoni mère oyo okuta? Nini yango makele? Kaka na monoko yo, nini makele? Problème moko eza. Oza moto ya ndako na yo, oza ndako ya tata na ngai. Problème eza wa. Papa. Oui. Bonjour. Surtout nalala moi mpo nalamuka likambuli. Ndeko na bino asali kindumba, kindumba na yo ozwa so ya baporte so ya banani. Tala, yomoni ya kuku ebimi na poisa ya bano naka mort na tete nde bomoi. Kanga monoko na yo. Nga mo yesu balasala bamonela nga. Papa. Oyo naosala ya analyse. Ngam na bingai bino oyoki, okuyuka ye te, naluki boye mwana na bino atrompe biso. Asala nini? Atrompe. Atrompe bino? Ah. Na nini? Te, mwana na biso akosi bango. Elakisi nini? Atrope wana français toye nango sikoyo na poche. Yo, elakisi na français eza na trope. Na trope eza bongo. Papa. Micho, oyoka théâtre te awa. Ezala nini? Bongo mosese ozo bavandaka. Nalobi boye, mwana bino ndenge aza boye, biso epai na biso na mboka na biso tobutaka bana basi te. Mwana na bino akendaki ethographie, azaki na biso résultat ke abuti mwana, aza na mwana mwasi, abuti mpe mwana mwasi. Yango wana na kutime na biso tozalaka na bana basi te, ata mwana ye ya mwasi kutima nzela kukende epai na bino. Oh, papa, papa, nazo répondre yo atake licencié na tenafer. Soki olobi na famille na bino basi bazalaka te, seki bino bolinga bobotama te. Mishokoto aza na boulangerie oyo esalaka bana te. Zeno, grand frère, yo ya nango tobotami no père moko, papa moko, mama moko mpe mère moko. Donc toi moto bakotrompe biso te nde bobi bongo comprend. Merci. Yo nde omona moto alobi matembele. Oui, so moto alobi matembele sa ebotama te. Matembele. Mais so moto aleli nyoko ne nguba mai esali elongo na mokongo ake atie mwa bato zemi. Ese oyo Nzambe te amona kuna. Biso toya toyesa Nzambe kabota mwa mbata. Papa, mama telema, telema, telema. Biso keba. Abima, bimisa mwana ye. Bon, papa, ndenge oloba bongo, betela biso no histoire ya Zaïre avant toyamba yo. Zaïre bandaki na la Zaïroise. Ntango basali dans la paix. Ntango basali dans la paix wana. Yanga na bantu bosala yo, na bantu bosala ndenge bula na nuance. Donc eza sabotage ya oyo bino bosala. Yo tozozobi ntango ezo acte d'Afrique wana ndenge ezalaka, explique biso. Nga aza gynécologue te, nakoyiba makambo ya géographie ndenge nini. Mais ndenge nini bébé Chico mannequin ya Château Rouge, est-ce que ye atanga ographie mais aza ndenge oyeba makambo ya gynécologue wana? Yaya nde tuba mpe bêtise ake papa mais asala betu boso ignorance. Ignorance. Ete futilila ndi ignorance. Ah, papa. Ngeke kutuba ve. Papa kutuba ve s'il vous plaît. Mpila betu bevanisa nge na katikati yo zosonga kenge fo nge kwendila nge bonso ba makambo mosi betu vanda bantu tu betu binga prince Ngelezo le suprême betu binga na ba Simeon Mbiki. Simeon Mbiki na Lubumbashi betu songa bongo Ngebika. basala papa Simbanga na libele. Sange mona yaya betu keve Simbanga na libele. Makambo ya betu funda Ngeze yabe. Uwe ona yuwa ya. Ah. Tuko na yaya mwa, ah yuwa na yuwa ya. Ngeza yaya na be. Bibi muzuri ya. Ake yaya mosi ya mbote ngete yaya. Angale iko ba forfait. Azali ngene ba forfait ngete na Papa. Noni buza mikolo en plus boza mwana minene ya bino eza ya fufu. Ngeme kusave. Soki sans fufu bukuza ne buza buite. Voilà. Donc après nga naza papa, naza irresponsable na ndako na ngai. Irresponsable. Beaucoup matete nga kwa buza osala nga boye te kwa individu. Oza papa ya papa viril. Eloko na yeli awa eza nini? Balobaka une fille t'avouer ta moitié pardonner. Wana ye tuba na kiwalo bien kaka ndinga mpila ba nyonso. Na ndimi ke nasalaki buzoba erreur. Na ndingi nasalaki masonzi. Mwana oyo nabinganaki mwana na bino ya mwasi. Oyo atikalaki na ndako azalaki itiri. Oyo njuka nde nabinganaki moto oyo ngai namonaki aza iloko te, nzoka nde ye nde azalaki inutile mpo na famille na biso. Kasi nge monaka ni inutile yo ndenge kula yandi buna nge tuba buna nge songa buma te nakendaki na buma te nge songa bon continue bete wange continue. Ah, yango wana oyo atikalaki na ndako azwi ba bamikanda oyo bauta kozwa na ethographie. Echographie. Asianzaki moninga eza kwa mwana mwasi oyo na Bible asianzaka bana. Ye amisianzeli bana me na libumu. Asianza moninga mwana me na libumu moninga kaka. Donc amesala sangi tumba boso neko. Sikoyo nzuka nde akibutela nga. Mwana mwasi. Wana lobi nga na nga bamopono bazalaka te na bayimika. Nga bato bazalaka bato ya yango sikoyo sikoyo lokwa oyokaki ndeko na biso aboti mwana mobali, yango sikoyo oye. Mais sikoyo lokwa oye, biso mpe toza na problème te, mais biso mpe toza na likambo ya koloba te, mpo makambo wana etali biso te. Fo tozela yaya, toza na yaya na biso, yaya na biso moto akoloba makambo oyo, mpo biso yaya so alobi te. Yaya! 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 Ah, bonjour, grand. Likambo yaya. Grand. Oui. Yaya ye te, yaya ye. Yaya betu yaya. Ya bafamille ya nani? Ya Hermine. Ya yaka ya Hermine na kula Hermine oyo ya na ba. Sikoyo mwasi oyo batiela motema kuna, ake bota, aboti mwana mwasi. Yango soki bazongi epai ya biso, lokwa oyo biso abota mwana mwasi, bazwa su mwana to mwana mwasi. Ya betu ekuta ya kala. Azwa sikoyo bazwa mwana mobali, ale tosala sikoyo lokwa échange. Non bien, pardon, ntango nayoka bien te. Yaya ya yaya na nga, yaya na yo, yaya na yo, yaya na nga. Na ye mumpe. Nga aza beau frère. Mama, pardon. Baza ba sourd. Ba oyo grand frère na ngai, oyo mpe grand frère na ngai na ngai. Topia soki bokonzi nyonso tobona soki ezali atekaka kibukutu likolo soko matembe to oteki kwa soko matembe te, ye nde moto ala mbongo yango topesi ye nde akoma. Yengaki ebuna ata 50 ya kokata na eva na yo. Aba ya na mu. C'est bon. Eh, c'est bon. Yaya. Na nasepelaka na basi te, mais nazosula na yo. Chérie, laisse-lui laisse finir sa phrase. Laisse-lui finir sa phrase. Introduction eza bien. Non, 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 tika ya kende. Tika ya kende. Vas-y, parle. Hein? Parle. Parle. Mais monsieur, parle. Parle, monsieur. Loba. Ah, merci. Yango na ye ko na lubi boye. Mama, excuse nga nanu. On dit excusez. Mbala liboso namona mwasi aza ku héberger balhomme à vente. L'homme à vente. Oh, mais monsieur, quoi ça? Nga naza tata oyo asentaka nduku na bino ya mwasi. Yo nde moto engrossa petite sœur na nga te, mwana na ngai. Ah, ton fils. Atambolaka na ya ngai jour moko alekanaka akenda kulala nango libanda. Attends, j'ai pas compris. Attends, attends, attends. J'ai pas compris. Ah, mwana yo atambolaka na ya yo. Atambolaka na ya ngai. Nini wana? Oyo ya yo nini? Bafo eza Zazu. Ve yo Zazu, ve mo so na yo Zazu, ve. Yeyenga. Yo pila na ndinga tu. Yeyenga. Yeyenga. Eh, oyo eza déplaisant. Ve yo Zazu. Papa, ye pesa un message na yo. Merci mama. Mwana na biso oyo ya nga nde atiaka mwana na bino mokumba oyo nabinganaka ntango apesaka nga résultat ke abuti mwana mwasi. Mais par contre nzuka nde ye mutu azalaki inutile, oyo ngai natikaki na ndako nde azalaki na ye utile. Oyo inverse makambo, oyo ya biso nde azalaki utile, oyo otikaki azalaki inutile. Na verse te bamama, na verse balobi inverse, ce qui veut dire falaki oloba oyo ya biso aza utile, oyo aza na ndako wana aza inutile. Ah. Yana biko oyo. Donc yo kotanga noka métis kaka na mutu. N'importe quoi, n'importe quoi. C'est quoi ça, monsieur? Yeyenga. Ebi ke dans peu na obengana bino. Oza soupe mbongo te. Hein? Continue. Olati oyo banatamaka ye aye boso mwana popi yo eka ni. Yango wana nayi na récupérer mwana na biso ya mobali, mpo wana abuti mwana mwasi. Biso na kutili na biso tobutaka bana basi. Mpo tata yanga moko, tata abuti nga, azalaki mwana mobali. Mais abota wana mwasi. Pardon, s'il te plaît. Abota wana mwasi. Yo, mwana na yo oyo atie leki na nga zemi. Obota ye na nani? Na mwasi te. Liboso nga abuta na mwasi, faut bana babuta bana basi. Sikoyo yo na vie na yo olingi se moki mokilo mobimba eza kaka mibali mibali mibali, seke basi baza entité te, seke bato bakobotama te. Papa. Cardozo, pardon na kati yo. Cardozo, pardon. Tala awa, tala awa. Ya yenga. Babidi. Dibale. Babidi ya yenga dibale. Dibale. Dibale yo va janke o. Abatu ba dibale. Ye pena na Congo yango ndiye yango. Yango nini? Babidi. So olingi botikala awa, botikanga na sona papa oyo. Soki bo déranger, bolongwa awa. Papa, omoni Hermine, hein? Soki mpo na nga kaka. Bozali bato moko bokokota lopango te. Vous avez la grâce, hein? Nazalaki te, okoti na facilité. Ni tete ça. Sale patte là, eza liboso ya papa. Naza déjà, soki nazalaki ngo okota te. Nayebi susu ko boye. À dater d'aujourd'hui. Bosana ke mwana na yo angosaki petite soeur na nga. Et puis d'ailleurs, omoni mwana na mobali aza susu te, botikala omoni te nazwa mwana wana naokende na Angola. Bobosana kende bino bobota mwana mona mpango oyo, bobosana, parce que soki mwana mwasi wana abotaki mwana mobali, ongo aluka Hermine. Papa, nayebi mponi bona discrimination makasi boye. Mwasi to mobali, bango nyonso baa bana. Et puis yo ndongo oza wana, yebisanga baposition nini ozwa na mbeto na mwasi no mpo botala mibali. Eza Nzambe moto apesaka sexe ya mwana, ezala moto mokili te. Papa, bana mibali kaka baosalisa mosapi ya yolanda, mwana na yolanda mosapi. Aza te na kolakisa mosapi. Je ne te ferme pas. Attention. Attention. Je ne te ferme pas. Je ne te ferme pas. Ah, vraiment, je vais eyenga. Eyenga, le même capitaine. Avec la bien.